Lelo nabeta bino lisolo ya concentré oyo ya anti-tache. Ok, voilà. Alors, mbote na bino de partout. Merci lisusu na ndenge tokutani lelo. Bienvenue dans Coloré Club 84. Hein. Esalaka biso toujours bien esengo ya kopartager na bino. Alors, Lelo to changer moi lisolo tobi pourquoi pas tobeta lisolo ya concentré parce que ya mobe tosalelaka concentré hein tosalelaka tosalelaka ok. Alors lelo nayeli bino lisolo oyo ya glutatium, ok, ya anti tache. Alors concentré oyo bien nango elongolaka ba tache. Concentré oyo soki olingi osalela yango bien parce qu'on a besoin olongola tache, on a besoin otela, on a besoin opesa éclat, opesa teinte, obakisa teinte na peau na yo. Oza na ba tache, quel que soit type ya tache na yo. Alors oluki oyo etelisaka, ok, oluki vraiment anti tache oyo, concentré oyo. Alors okosalela yango ndenge nini mpo esiso ba tache? Lokola eza nango éclaircissant, ok, oluki lotion, nayebi te so lotion nini okosalela, n'importe quelle lotion corporelle, hein? N'importe quelle lotion, n'importe quelle mafuta oyo okoki osalela mpo epermettre à ce que teinte na yo ezala bien, ok. Alors il faut odilue yango na kati. So neti mafuta no eza hydratante eke olingi otela nango, okosomba concentré oyo mibale na mafuta na wana ekotelisa yo parce qu'on a besoin tela. Alors soki osali mélange bongo eza mpona opakolaka kaka uniquement le soir, ezaka ya journée te, uniquement le soir ozwi ozosalela. Koloba te ke ozwa yango kaka ya pamba boye osalela, parce que soki osalela yango ya pamba boye, c'est très efficace, c'est vraiment très efficace. Alors ekocomplike yo ou bien ekotelisa batache wana mpena makasi, que que soit type ya tache oyo oza nango. Alors soki lotion na yo eza éclaircissante, c'est mieux ya kosalela concentré moko. Soki olingi otela, ekolongolo mpe batache au même moment. Mais soki oyebi ke eza lotion moko eza hydratante, somba de concentré na yo, ekosilisa batache, quel que soit endroit esika tache ezali. Eza glutation, glutation déjà, glutation déjà etelisaka mpe makasi oyo eza mpona batache, concentré mpona batache, ok. Ozwi ozosalela concentré na bien yango. En tout cas dans quelques jours, hein, dans quelques jours omona résultat. Mais kolinga pe te ke résultat nezala ya makasi soki ya ndeni. Oui, babi dans quelques jours omona résultat, mais ça dépend ya type ya peau na mutu mosusu. Type ya peau na yo, peut-être dans une semaine ekozwa résultat. Mutu mosusu il faut asalela ba bouteille oyo ya mosusu mibale mpo azwa résultat. Donc ezo dépendre na type ya peau na yo oyo oza nango. Mutu mosusu il faut asalela ye mosusu na lotion hydratante mpo mbala moko azwa solution. Mutu mosusu faut asalela na lotion éclaircissante, et que so asalela mpe na lotion éclaircissante, ekotelise makasi. Alors soki oza déjà na concentré oyo boye, Oluki gel ya aloe vera oyo ou bien oyo nayebi te so na otia place ni, voilà, oluki gel ya aloe vera, Oza na nduta, oza na tache ya bouton, oza na tache ya kinto, oza na tache soki ya nini, ekongo osalela concentré oyo, ok. Luka na gel na yo ya aloe vera, ezanga te. Luka na gel na yo ya aloe vera, okoassocie nyonso wana, oassocie mpe na concentré na oyo otie na lutu na oyo ya gel aloe vera na kati mpo eapese acidité ya concentré na yo. Ata soki opakola yango na elongi, ozala na difficulté te parce que wana besoin olongola tache, otela mpe. Donc oluki na insiste gel ya aloe vera. Koloba nga te ke oyo nazwaki mafuta aloe vera, nalobi gel ya aloe vera. Bomoni mpe ekozala 90, ekozala 92, ekozala 99, pourvu que ezala gel ya aloe vera. Ozwi lutu na yo, soki mafuta no eza éclaircissante, okotya deux lutu. Ozwi deux lutu oyo tolielaka. Mais par contre, soki mafuta no eza hydratante, tia na yo kaka lutu wana moko. Lokola ozosala mélange na concentré na yo, otie lutu wana moko, ekoapese, ekoapese acidité wana, ekosala ce que produit na yo esala sans que ezala na inconvénient te. Donc ekosala ezala na inconvénient te ere ozosalela produit na yo wana. So mpe okobakisa huile à côté, ekodépendre na yo, mais gel aloe vera ezanga te. Gel na yo ya aloe vera ezanga te. Nalobi te kokende osalela lotion. Soki osalela lotion aloe vera wana mpe eza eloko mosusu, mais gel ya aloe vera mpe eza eloko mosusu. Gel na yo ya aloe vera ezanga te. Bato bazala na kati ya nzoto barougeur awa na mabele boye, na poitrine, barougeur, ok, gel aloe vera na yo osali na concentré na yo ya anti-tache ekosoulage yo. Voilà, yango nde nazali nango. N'oubliez pas de vous abonner, de partager et de liker. Merci beaucoup.